Bonjour, bonsoir, bande de émission Nabiso, il y a Bassam Oyekolo avec Saint Figaro, de PCB Nombote, et c'est que vous allez Kola Nabiso. Le nom de Bassam Oyekolo, il y a Ekolo, le bon bébé n'a point, mingete à Kosolola, et ça, quand vous allez partager, bonjour, moi, bah, news, il y a Mike, Mike, ma camionne, et allez Koleka, Nakati, il y a Mboka Nabiso, Congo. To banda bongo, to pesa longonia, na police nationale, pe na FARDC Nabiso, na ndenge, calme et zongi nakati ya kobanda maloko tina kwa mutu toyeba kibongo ba milice moko bazali nakati kuna groupe moko non armé ba groupe moko ba civilien ba yeki kwa attaquer ba ndeko na biso ba kongo ko boma ko kata ba machete ko violer en tout cas to moni pe ekoti nakati na territoire wana to pe si merci bongo na ministre des Défense Jean-Pierre Bemba to pe si merci na ministre intérieur pe na mokonzi ya FARDC to bosanite va continuer surtout il y a police nationale nandenge bosala qui pour na restaurer paix kimia na kati ya région et wana na côté ya maluko ti na kati ya kwamutu to le sukolo bela été mona mboka Jean-Pierre Bemba zaki bona tourner na kati ya russe ti na akenati na kati ya Indonésie asa sikona kati ya Indonésie to bi ke embargo et sili kolongwa na mboka Congo embargo ya kosomba minduki. C'est-à-dire que nous avons besoin de ressembler à Minouki Mingi, pour nous avoir un peu de l'Est. En tout cas, nous avons une insécurité moko ya kolobate, tu es bien, nous avons surtout, batu bakufaka, batu ba lelaka. Baba mape ba bande kona biso ya basi, bazaka viole, mikolonyo surtout, bazaka ba kume ba objet ya sexe. Pona ba nguna o bazalaka bongo na kati ya Est ya mboka na biso, poto lo ba bongo ba Rwanda pe ba M23 o ba tsaka bongo terreur na kati ya mboka na biso Congo. Tokolo bela lesusu complot nini Moïse Katumbi Matata Mponyo Martin Fayulu pe Delice Sanga bazali na yango contre la République démocratique du Congo. Tokobosa na tete tokobikoma na ba ponyo soto wana poto to lo ba za masango ya kolo. To ba samwe ko lesali to zali na tendance ya mutu mon côté to pe sa news té pour nous soutenir parti politique to pe batu ya opposition non. To pesa ka news po ete bana ba yi mboka ba yo ka biso makambu to lobaka. To banda bongo nanon na complot ya Moïse Katumbi, Matata Mponyo, Martin Fayulu, pena Delice Sanga. Ba yo ka ni bongo basali meeting na bango bo kozala na marche. Marche wana e kozala bongo le 20 mai prochain. Le 20 mai zali bongo kala mingi te awawa. Ba yo ka kozala meeting ba yo ka ni ba sangana. So ki to koti nanon na ndenga malamu. Tous les individus, moko na moko. Tout banda Matata Mponyo. Matata Mponyo, c'est bon ministre. Oto yebi, na 2010 na 2012. Matata Mponyo, c'est qui ministre des finances. Asali na mboka Congo. Pour le loi distrait peuple, le loi ba marche inutile. Le 20 mai, bato fait na banan, ba fête te soublo ni nangwana, boke ne marche ya bato ya lamuka. Matata Mponyo, ministre des finances 2010-2012. Obanisu na 2012-2016. Comme ministre ya Kabila. Outcome dans les années, bien mandingé nini. AGF Hollande ayé 205 millions Bukangalonzo. 205 millions Bukangalonzo porté disparu. Mbongo ezo mona na tena kesi ya l'état. Si le lombo na ezo justifié té. Ce que mutu abongo, tozo ba papier na biso na campagne o basangani la muka to ke no voter bango. Bana mboka pose appel à conscience quand même. Alors bien peu ba konzi mboka, ba politiciens, yo mono za, za na conscience que bo bebe sa non mboka. Mais yo distrait bana mboka, ba voter yo. Moïse Katumbi ka mingi tout mona, il y a même pas une semaine. Abimia wawa, na zaki na Zambie, asuru masango za kata de ba entrepôt na ye, ekota na Congo te na kada sumba kasumbale sa te na katanga te. Pour ni pour peuple et pour Nzala. Ce côté bon bunda bino bino ba politicien, bon ngabo longola ti seke de na pouvoir. Peuple wana zo souffrir pour na bino. Ezé c'est monter c'est monter. Et c'est ngopon na bino. Pas c'est pour na biso peuple. Est-ce que bobi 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 no pri ya lipa. Moïse Katumbi. Lipa ko to moi makasi. Est-ce que bino pri ya un litre essence? Tandengo kongwe kumono kwa ba wewa partout kwa boto kubanzilo kwa boto kubanzilo te mbouteyaji partout. Wedebo sangana nanu, tolu kanano pe ya mboka na biso, inite mboka ezala, poto renye biso ni sotu. Non. Loka leboso, makanisa mabe, tobo manuwa population nzala. Loka seso masango kwa tite na mboka kongwe.
bato bale fufuta na mboka Congo Tshisekedi au souffrir na nini famille na ye ba souffrir na nini mais l'autre ba souffrir na l'autre binonde bozo régner Tshisekedi au lien fufuta na teo kangina Zambi ni moi si ni bana na ye baza ya ko sepela allez oya siko bo sala marche le 20 mai batonda ba nzala na libumu ba kotambola marche de soutien ya la muka ya Moïse Katumbi Matata Mponyo Delice Sanga Matata Mponyo groupe mokobo e bo distraire bato to so na ta distraction te to so na ta distraction te to lo ba ngoma lamu to tika na nu complot wana bana mboka mine wana bazala na pona ko distraire population to ke ndekolo bela sikoyo makambo ya EAC communauté des pays de l'Est est-ce que penza ezala ki nécessaire bino bana ndena biso ya basango ya kolo boye bisa biso nanu est-ce que ezala ki nécessaire mboka lokola république démocratique du Congo to ke ndeko sa dere na ba pays de l'Est ming ba binote ba pays de l'Est na so ya ki composé na combien de pays to composé na 7 pays si je me trompe pas 7 oui 7 pays to na Kenya wana Burundi Uganda Rwanda Soudan du Sud, na Tanzanie, na biso moko RDC, comme 7. Yebisa ngai. Na munene ya RDC ndenge zala wana. Na ma pinga otozana ngoma, katoti na embargo, mais le long grâce à Nzambe embargo mwesili, moi na mboka chepe maso ma minduki to lobela ngaka suka na mingi te. Peni to kobanga wana, na ba peto tangi wana. Rwanda bunisa biso depuis ba botela so de 17 mai ba kota ba sala makambo na bango. Pédi ni auto banga ko affronter. To mona kala mingi tawa oh avion de chasse et matière côté Rwanda, ba sioné ba Rwanda ba kimi, mais d'être de chez nous.